Mokili mpe Tanzanie bazali na matanga nsima na bosakoli lya liwa lya John Magufuli, mokonzi ya Tanzanie, lobi na mibu 61. Vice-presidente ya Tanzanie Samia Suluhu Hassan asakoli ete Magufulu azwaki nkokoso na motema, akotaki lopitalo wuto mwa mikolo. Maponami ya basoda, bapulusu, bagendarme mpe bayi bokengi mpo na mokonzi ya mboka lobi malekaki na kimia, ata batali ba eklezia katoliko bapesamaki nzela te mpo na kokengela yango na Congo Brazzaville. Bilembo bya maponami mango bikotangama nzela moko na biye bato banso bakosala o mwa eyenga le 21 mars na Congo Brazzaville. Moscou ebengisi ntoma na yango na Etats-Unis nsima na eyano ya Joe Biden koloba ete Vladimir Poutine azali mobomi mpe esengeli afuta mpo na yango ata ndele. Russie epameli yango mpe esengi ete Amerika ebongisa maloba mango. OMS esengi ete mangwele ma AstraZeneca mpo na COVID-19 makoba kopesama. Misala mya Eropa mpo na mino misengeli mipesa eyano lelo nsima na bikolo mingi ya Poto kotelemisa bopesi mangwele mango.